Oyebi, l'une des pires des choses comme la mutu na vie, ezani mutu aza na kati ya cage, bakangi na kati ya boloko moko boye, siko ye moko azoyeba te ke bakangi ye, azotambola, azolia, azosala musala, azosala ba fête, tanto ezosimba, mais nzokande na molimo moto oyo aza mokangami. Ndenge koyeba ngo na nzela ya mateya oyo ndete koyokola ndenge nini bakangaka batu na kati ya bokangami ya molimo. Soko tali nzete nyonso kitoko ya nzete eza ba fleur nango te, eza ba mbuma nango te. Kitoko ya nzete ebandaka d'abord na racine, na misisa. Soki misisa eza malamu, eza makasi, ekosala que nzete oyo ebota ba mbuma malamu, ebota ba fleur malamu. Pourquoi? Parce que substance alimentaire ya nzete oyo eza misista, stabilité ya nzete oyo eza misista, résistance na crise ya mipepe ya nzete oyo ezaka na kati ya misisa. Voilà pourquoi vie ya motope eza lokola en fait to bengo bâtiment. Shalom, shalom, bonjour, bonsoir, cela dépend. Il y a R.O. Bokulanda Biso. Isa émission Nabino Bolingaka, carnet des adorateurs. Oyo isa présenté par Mossa Lianzam, Milton Kasanga. Nalingi bino mingi, Nzambe na lola apambola bino bisika nyonso oyo bozwami. Alors, en tout cas, tous alaki na kati ya mabondeli. Et tata pesaki biso message oyo pour te partager ango na bana ya Nzambe oyo bazwami de partout na kati ya mokili. Alors toujours bien sûr bokangwami ya misisa ya mabe. Oyebi, l'une des pires des choses comme la mutu na vie, ezani mutu aza na kati ya cage, bakangi na kati ya boloko moko boye, siko ye moko azoyeba te ke bakangi ye, azotambola, azolia, azosala musala, azosala ba fête, tanto ezosimba, mais nzokande na molimo moto oyo aza mokangami. Ndenge koyeba ngo na nzela ya mateya oyo ndete koyokola ndenge nini bakangaka batu na kati ya bokangami ya molimo, kobanda depuis en fait misisa ya mutu. Soko tali nzete nyonso kitoko ya nzete eza ba fleur nango te, eza ba mbuma nango te. Kitoko ya nzete ebandaka d'abord na racine, na misisa. Soki misisa eza malamu, eza makasi, ekosala que nzete oyo ebota ba mbuma malamu, ebota ba fleur malamu. Pourquoi? Parce que substance alimentaire ya nzete oyo eza misista, stabilité ya nzete oyo eza misista, résistance na crise ya mipepe ya nzete oyo ezaka na kati ya misisa. Voilà pourquoi vie ya motope eza lokola en fait to bengo bâtiment. Makasi nyonso ya bâtiment eza nini? Fondation nango, to bengi racine, origine. Soki fondation eza malamu, bokomona ndako oyo ba mur ekopasuka te. Pourquoi? Parce que fondation eza makasi ilenda. Vie ya bana Nzambe pe to za rappelle ba racine na biso. Avant racine ya Christ ebima kati ya bomo na yo, esengeli o traité d'abord na racine ya mabe oyo euti na kati ya ba famille na biso. Voilà pourquoi même ce que tangi na Bible na Matthieu chapitre 1er, avant ba beta li solo ya Jésus-Christ, ba d'abord ko beta li solo ya misisa ya Jésus-Christ. Babi généalogie de Jésus-Christ, Matthieu 1er, verset
baotanga 14 généalogies misisa. Abraham engendre généalogie de Jésus-Christ, fils de David, fils d'Abraham. Abraham engendra Isaac, Isaac engendra Jacob, Jacob engendra Judas et ses frères. Vous voyez, Yesu pas Zaki bien misisa. Mais et le que Zaki bien pour la vie à Jésus Zanine. Ba koko ya Yesu. Ko bana ba Abraham wana. Ba Abraham ba bunda na misisa mabe ya tata na ba communauté rache. Vous voyez, Isaac peut aller ko bunda na misisa wana. Jacob a été au misisa wana. Judas de a été au misisa. Fares a été au misisa. Basokosko Yesu abimi siko na racine moko na mosisa moko ezalaki malam yango moni Satan à quoi côté mais a été à le bien on a Jean 14 l'ennemi vient mais na bien on sangé l'autre côté parce que na zane loko na été. Pourquoi? Parce que na kati ya racine wana na kati ya bokoko na ye et si balongola salité wana. Mais ce qui est bizarre pour bana nzambe belé misisa wana et katanate. Misisa ki ndoka libota, ba échec libota, ba oppression libota, ba condamnation libota, oyo batika lokola nyungu esilate. Même obandi ko sambela, obandi ko luka nzambe, okomona réclamation e bana ko yakaka. Okomona ba ozong susu na mai, okomona ba ozong susu na zamba. Omno zolo tatuji bandota mabe bazola ndo bambango guerre bandi ba policier be ko kanga yo nyonso wana ezalaka en fait ceux qui misisa ya moto eza mabe nde mutata bandi ko sambela mabano ko mona ba retour wana e bana ko zongele. Voilà pourquoi na ateya oyo zamba pesi biso révélation oyo poto sunga bana nzambe oyo baza partout dans le monde ndenge nini babondelaka contre misisa mabe ndeni bakataka misisa mabe pe ndenge nini ba en fait va mettre à la fin na ba oppression e utaka na misisa. Parce que toujours parler sur misisa on peut origine des anines tobi c'est les deux pas du temps de la personne et sa provenance hein adage me lobi ceux qui moi na yebite bisika uta et que ça la passe aye ba bisika azali pe bisika zokende o uta wapi oza wapi ozokende pe wapi. Très important. Faut que na question wana na katia vina yo ruta na famille ni qui était ton père, qui était ta mère, est-ce que bazaki na vie mort reçue, est-ce que balinga kinzam so balinga kinzam metata yo banu go sambe lo bono mona ba réclamation ba kolando so banu go ozong comme so mo paka ko leka. C'est très important. Voilà pourquoi biloko wana esengeli koye bango pour na ko mettre fin nango bato belé bazo participer na course ya vie na fondation mabe na racine na mabe na misisa mabe yango ezo sala que non baza ko sala auto bengi cercle vicieux baza ko tourner ka bisika moko parce que réclamation misisa ezalaka makasi racine principale ezalaka pe makasi 95% ba problème bazo me biso na ba yamba na biso na ba église na biso e outi na borgine ya misisa moto musu pa outi na famille za moi bien mais akokota na kati bitumba misisa ya racine à travers libala. Moi je suis au bali parce que sur bali mutu faut comme mutu moko na mutu bali donc au côté na kati bitumba ceux qui moi c'est ça bitumba kati pour côté bitumba one parce que au bali one le mariage il y a corps âme esprit na mutu bali. Voilà pourquoi to bengango en fait malédiction associée hein malédiction chauffé ozaki na ngoti na famille mine za la quitter mais au bali mutu ko mana mutu comment vivre na mutu okomo bika bitumba ya famille na parce que l'esprit wana ba ko bumisa yo mariage est tellement spirituel que ba te belé ba négliger kango yango mo so moni mwana mokila za pauvre mutaza toujours malade na mokili ata toujours oppressé ata toujours ba attaque belé soko tali misisa soko tali ba koko na ye ba koko ni ba vivre malade wana ba malade msto mona asthme mingi malade mo misisa mona ba opération multiple so tali pe na famille wana mona ba to so opération mingi na la famille makambo bana ba vivre ka mingi e utaka libanda te e utaka na misisa. Voilà pourquoi Salomon Moutamayel a lobby tout ce qui existe existait déjà. Dieu ramène ce qui est passé. Nyos tozo o tozo mona on le lit et si ezana ngokala et bitu mususu ba ko no ba vivre ba longa ngote so ba yolo ko bimi na kati ya racine wana ozuyango ezamba attaque mususu ba ko no ba bunda ba longa ngote yolo ko za racine wana parce que selon loi ya création mpuku abotaka mpuku
nyau abotaka nyau, nyoka abotaka nyoka, ndoki pe abotaka ndoki. Famille ba chef, yebake na molimo pe okozala chef. Et ce que ça chef mabe, yo pe la ki molimo to zo sambela nzam, o linga ba commander ote, oza toujours autoritaire, oza la mwasi me oza kwa mobali, oza bituma oli bitumba, molimo kuluna, tout ça là et utaka wapi na kati ya racine ya mutu. Voilà pourquoi sur au monde ko lota bandoto oza na zamba mingi oza pembe na tortue ozo vivre au moins escargot oza na kati embouteillage ba lando na ba soda ba lando na ba tumo yebi ego za pe armement mukuse ba mikuso ba lando amba yozo kimo zo ganga mama eza mabe makasi nzamba zo ya ba tumususu ba nyao ba landa ka bango musu ba mpuku. Na mwana mwanga zo pesa témoignage abi aloti ndoto moni mpuku moni aobeta carte na nyao sur aller nyao abimisi mbongo na sima apprécier. Vous imaginez il y a ba tumuso mona bikeko zo na ndembango biloko ba bengo to bengo ba mascarade wana eza na nguya ezo la sekana famille outa eza na bitu makasi esengeli okutana na musala nzambe surtout o ayebi domaine wana alega pe na domaine wana akosunga yo po obima sino te okozala lion mais okomi lokola mpuku na vie. Pourquoi? Parce que racine wana eza kolanda yo eza pe kobunisa yo. So wuti na famille ya mabe wana racine mabe wana origine mabe wana ato mati au moins en fin de compte à un certain niveau ça dit okiti et là okitsa yo okoyeba yango te nzokande force ozo kitsa yo et witi quelque part witi na kata misisa. Voilà pourquoi kozwa likambo ya racine kozango na sérieux eza important makasi parce que erekamaka biso et mema biso bandoto mabe surtout so witi na famille ba chef ba famille basala kindoki makasi famille balingi kinko balinga nkodia balinga muyeke ba famille wana ba muyeke wana ba nkodia wana bana nyonso babima na kati ya famille wana babikaka bataka mabe babikaka bituma makasi. Pourquoi? Parce que muyeke wana nkodia wana alingaka soki bakoko basaelie génération basali basaela ye soki boboyi kosaela ye parce que bakoko se basinya ba alliance wana so boboyi kosaele bino bokozwa bitumba moko makasi bokosambela yana bato basambela tia limbe abia nzamba asalaka nete nzokande en fait azala bitumba na bankodia azala bitumba na matadi pierre azala bitumba na ba siapon azala bitumba na ba fantôme ba génie o batikana kati ba nzambe parce que ba famille susu bazala ba nzambe. Je pourquoi ça ba nzambe wana papa eza facilité faut ba la kisa o ndenge nini ba bonde laka po obima na kati ya bonzambe ya mabe wana po bonzambe ya nzambe ebima kati ya bomona parce que avant David na yo abima faut Goliath na okufa ozomona avant gloire ya nzambe se manifeste na bomona yo gloire ya mabe ya racine esengeli ekufa. Voilà pourquoi ce qu'on a insu na famille au fétiche za makasi kinganga sorcellerie et ba gris biloko mabeza ke belé et l'axi que nous osa na bataille à makasi et surtout chose amuta liboso o temi na kati ya famille pourquoi ça biloko wana be esprit wana ba ko associer be esprit mususu pour pas ça nini ba ko bundiso ndenge moko ya kusakana te. Voilà pourquoi ndeni okoyeba que non outi na kati ya famille mabe outi na kati ya racine mabe makamine balokomona eloko liboso ba cauchemar balosala ba cauchemar makasi eza ba signe oyo elakisaka que non moto oyo awuti na kati bandoto mona ndoto zalaki wapi ezalaki na maya po bimi komi na zamba okomi na mokili omoni bato okutana bato momo bobandi kolia ndoto mobimba ezaka sens ebandi esuki eke nyonso wana ezolakisa que non misisa na yo eza mabe. Eloko mibale omona esprit ya kanda vous êtes servant de Dieu, mais vous êtes toujours dominé par la colère. Vous êtes toujours colérique. Et vous êtes sengo. Na yo mo komika kanda la semence mabe. Obi kanda et ratissa Moïse terre promise. Kanda wa zoki yango na musisa ba levi. Ya ba koko na elevi. Tanga na Genèse 49. Parce que awuta ki na ba levi bazaki na kanda makas et kanda wana pe ya tsaki nini. Abako sona nzamba
abako le ban langue abako prophétiser mais esprit one ezalaki toujours attaché ezali biloko soko travailler en côté et qu'on a toujours attaché et qu'on menacer yo jusqu'à en finir na yo alors monsieur au mon avis on comme passe ozobunda makasi mais résultats eza mitigé osala be fort ebele mais osimba te eza déjà signe monsieur bezo akisa que non fondation mabe eza ko réclamer so yoka bapel au mo vanika yomba benjo ondimi omoni mutu te obi o senti ba voix étrange eza ko lakisa que non ozana bituma makasi nza ba voix étrange zo wana muta benjo ozomona te muta si ovani be muta si me ozomona te ela mutu so bimika na tombo omona ba toile d'araignée zo kanga yo ba toile d'araignée ozo makasi eza mabe makasi biloko wana eza ba barrière invisible oyo ba fondation ki ndoki ba posa na kati ya famille na famille nyonso ponini bana wana ata bake musika batonika bisika moko ba mona loboko ya Nzambe te ya Nzambe to lobi amen. Alors nini mususu okomona vie ya banyungu soki semence wana eza ko réclamer yo omona olungwe nyongo ke nyongo yo nyonso wana eza ba esprit wana eza ko réclamer yo ezolinga te au vivre na stabilité nini musoko okoyeba okomona obana ko senti ba solo mo vandi bo oki solo mo bato vandi peme oki solo so oka ba solo pamba ba solo mo mabe pamba eza mabe makasi c'est pour que yo ko assuter il faut travailler on dit ba bon de la parce que délivrance c'est un corps il y a âme na esprit so bito tina moto d'accord bona âme na esprit basala ka ndenge nini voilà pourquoi esengeli balakisa biso ndenge nini ya kosambela ko sentir la présence étrangère tout ça lali ma senti mbete ko muke on senti comme ça lena mutu on senti comme ça azobanga la peur là obanga mingi obanga nini nana za pembe na yo nana tambusaka yo il a que non puissance moko ya ténèbres eza pembe na yo esengeli koluka délivrance tango. Alors so okipe biloko etambola ko na nzoto et mo etambola libulu mais matière kiti eza mabe lo mo etambola mutu eza batu muso o senti ba so ça ba fourmi zo tambola na zo mona fourmi te na zo mona biloko zo tambola na nzoto muso etambola makolo en fait batu ba problème parce que ba problème mais ba yebi place à okende pour sa solution et ça alléluia yamba kamata joie mais problème eza kamata joie te problème eza ndenge nini babondelaka pona kosila na biloko wana oyo elandaka bato oyo etambola bato na nzoto oyo en fait ya komonaka ebele ya bakoko na biso baprépara plateforme ya échec ya déception ya battaque avant notre naissance avant yobotama ezaki makambo ese salama batika lokola nyungu basali kelemba ya molimo ke bano génération yo stoteki bon obiso mutake omona nganga omona nganga naye osaki nganga na 4 génération naye eza bana ebele akenenda kwa nganga te mais amimona kazada na butu balati bilamba loka chef coutumier azandoki azanganga azolia awasa makambo somo abai na butu nyonso wana eza likambo ya fondation. Voilà pourquoi tolingi tosunga yo muto zolanda biso quelque chose bisiko zali nzamba pesa bato ba don moni donga azana moto pasteur on azana ngote o pasteur azana moto donga pesa azana ngote nzamba sala bato makabo era bilo msu po bima nango faut coûter muto za likabo wana surtout dans les domaines spirituels c'est comme ça so coûter muto za likabo wana te oko bundo ko bonda tinda moto salabo quand tu as prière mozo mo bilo ko toujours parce que coûter na muto za likabo nango te mais so coûter na muto za likabo nango akosunga yo ndeto za akosunga yo et kozala malamu poko mape témoignage biloko wana etika kolanda yo et surtout etika pe kolanda bana na yo parce que bana ba botamika na lignage wana na kati ya singa wana makambo ezo ebunso lobe obunsa bon so mettre fin nango te yango monaki Abraham abundaki le bitumba papa na bango Terach Isaac pe ayeko bunda bitumba papa bango Abraham Jacob ayeko bunda papa na bango ozomona Isaac donc eza singa ezalaka mulai esengeli moto atelema abunda et voilà pourquoi nakouper son numéro okobenga biso soki ozana besoin to sungana parce que nzamba sunga mutanzela mutu nzamba pamula mutanzela mutu nzamba biksa pe mutanzela mutu to kosunga yo nous allons travailler ensemble jusqu'à tel point nzambe akopesa yo miracle et ça numéro ils a dit numéro de plus 243
plus 243 82 560 22 00 plus 243 85 88 18 053. Voilà pourquoi il y a bon de la Ponayo Bengabiso, quelque chose bisco Biso. Nous allons travailler ensemble, pour s'entraider, parce que le Saint-Esprit dans le monde, c'est Dieu dans son humilité. Hein, mais qui ça y a, c'est pas titre, on a zabo, on a dans domaine qui grand prêtre ils ont raté, hein, qui grand pasteur ils ont raté. Au gros, c'est la grand Moïse qui grand, mais esprit rikamaki, bongo yo nanga, hein. Nous avons passé à Ngolu, Alexa Biso, Nakatia Kolwana, Nakatia Singawana, a détaillé Biso comment l'arbre généalogique et réclame à Mout, et tourmenter la vie à Mout, et qu'on tourmenter santé nayo, et qu'on tourmenter ma faire nayo, et qu'on tourmenter stabilité nayo, et qu'on tourmenter mbongo nayo, arbre généalogique, Singawana et Zalakamakas. Voilà pourquoi c'est important Makasi bongo de travailler. Nabonde le nayo, aïe, Seigneur merci. Pour la bonté, grâce, fidélité au Salibiso, Nakoyo Kamaloba Oyo, Pambola, Mateo Nyon Yoki, et Sabiso Makasi, il y a quoi activer pour mettre fin na borgi na mabe, na ba racine na mabe, na ba fondation mabe, na misisa ya mabe, oye ruya bo na ba parents na biso, oye zo ruye, oye zo tourmenté, oye za ko perturber. C'est pour na za ko telemela, nguya nyonso, ya homme fort, o aza attaché na kati ya ba alliance wana, ya famille tel, ya famille à maman, ya famille à papa, côté à banoko, côté à ba tante, na yeba kombo te, na zo briser ba alliance wana. Abondeli pour la papa, abondeli pour la maman. Bisika nyonso aza, Seigneur pesa makasi ya aigle, amata na dimanche ya prière. Ayekola ndenge nini va sambelaka pour la mettre fin na ba domination maléfique dans le nom puissant de Jésus-Christ. Basan tout lobby. Amen, amen, amen. Ciao.